Nda aza bo aza zemi. Zemi. Eh, namoni mpenza zemi na ye koma e apportele nga bénédiction. Jour ye azo annonce nga bebe na na zemi. Eza na butu ya mokolo nga nazwi affectation na nga mpona ke travailler na Afrique du Sud. Tozwi ye moke ti akomi na age oyo tokomi mpe na moment oyo tokoki kozongisa ye. Nani eloko aloba? Ah, nayebi ke esui ye mpo bolingi bovoyage botika ye. Te, ndenge ozokende na Mailor, ngai naosepela nango te. Mama Mailor. Ah, Mailor. Ngai naosepela nango te. Benga ye mama. Nde aza wana, ye moko ayesa bino verite. Mabala nyonso oyo ye Mailor akendaka, akendaka na ngai. Kakana na kwa mwa. Ah, boyoka na ngelo na nina loba. Papa pardon, eh. mwana. Ah, yoka na na mwana te. Ye moko avoue bino verite ke zemi oyo aza na mwana eza ya yo kutu te yeko oyo obotaka te. Chéri bolingo eza monene. Place rendez-vous nakomi bazosekanga. Ndeko nga kutu pardon na kati maloba te. Banda obala na, na Mailor obosanaki ya na baya na basi oyaka te ata kotala biso. Non mais nga ntango tobala nesika ozala no lilala no ah. okomi citron après mam na biso r abali deko eh, abali Mailor babama bandeko ya Mailor ya mibali batelema obiki na telema bapakoli biso bandeko ya basi batelema na telemi susu oh. bapakoli nalia de te eh, compliqué nzoka ebande koannonce likambo nalia de mituti hmm. Donc euh, na famille biso nyonso toyebi ke biso na mwasi na nga tozwi mwa temps mpo na makambo etali mwana bon yango mpenza problème te ngai eloko eswanga makasi eza euh, bebe na biso oyo parce que donateli bebe dona bebe na biso oyo donateli azwi mokie na moni so afungwami en tout cas ye esengo eza mailonda aza bo aza azemi Eh, namoni mpenza zemi na ye koma e apportele nga bénédiction jour ye azo annonce nga bebe na na zemi eza na butu ya mokolo nga nazwi affectation na nga mpona ke travaille na afrique du sud oyo kuna batie nga lokola directeur général ah. mwana lipamboli omoni baloba malheur est bon bafrançais bafrançais balobaki malheur est bon Poso amibotili lada boye me ka oyo elingi ayele te esengo moi moto nyonso abota si mosusu obisu te mosusu esengaka makasi te ton décor nga pardon na ngai naloba soki neti bokei eh, nga naobaka mpona baetide na ye ya mwana boadopte ebokende ye non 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 yango siko place nakomi en fait problème oyo eza na ngai na profite lokola mailo anzemi kuna tozwela ya biso ye motu Eh, na préféré parce que mwana moto aza mwana moto bomoni tozwi ye moke ti akomi na age oyo tokomi mpe na moment oyo tokoki kozongisa ye na famille na ye comme ça famille na ye mpe soki ozongisi ye na famille deja boye maelo alobaka mama na ye akufa atika mama na ye akufa tondima kozwa ye bongo mais famille ya mama na ye mobimba te nga amonaki boye ye atikali na tapa na biso non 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 nga mposa lokwa biso nde tozwaki ye nga nandimaki mokumba na mpo mwasi na nga ndayaki na ye maladi makambo nyonso moto azwaka charge ya ye eza yo ere yo kozala na déplacement ke totikali ah soki abeli tobando bani tobengaka su bof ah, eza azonga tozongisa ye na famille ya tata omoni kuta avali bana na bino bof omoni avali bana na bino Heure mwana azali moke azoyaka ah, epa mailor maa mailor maa mailor moto anda osombele eh, mapa après mailor ayoki nayebi ke kokabwana biso eza mwa mpasi mais na biso sepela mpo bazweli da zemi bakomi na besoin mwana bango moko yo oza mwana kamarade ya kufa na bando otindela na ngai biloko na kobanda koede na mosika eza yango problème te Kwa mwa moke me mwa likosi mpe ezolakisa kaka oza mwana na bango. Noko moto abenga nga noko na biso. Kosi okwa ndobo boye. Ngai ngai aloba dona aza deya mokolo omoni dona bake eya makambo soki un jour bango bazwi bako reconnaitre babengisa mbongo pete nani eloko aloba nayebi ke esui ye mpo bolingi bovoyage ndenge ozokende na mailor nga naosepela nango te mama mai ah mailor nga naosepela nango te benga ye mama nde aza wana Ye moko ayesa bino verite. Mabala nyonso oyo ye Mailor akendaka. Akendaka na ngai. Kakendaka na po amwa. Ah, boyoka na ngelo na nina loba. Papa pardon, eh. mwana. Ah, yoka na na mwana ote. Ye moko avoue bino verite ke zemi oyo aza na mwana eza ya yo kutu te. Deko oyo obotaka te. Okenda esika te. Zemi wana eza ya ngai. Eh. Ayebisa bino verite. Tolota to ndeni. Toza na réalité. Akokana na motu boye te. Yo moto obokola yango te. Ngai naza mposa namona mwana ngai awa. Mwana azali. Akoke te. Mwana azali maza mwana yo. Ayebisa bino verite. Ayo tikala makelele. Aloba. Ah, papa mobimba. Ah, tika makelele, tika makelele. Maelo eh. moko aloba. Wana nanga boye te. Oyo olinga ndeni yo ozalaka nalinga boye te yebisa biso oyo olinga oloba pe. Mutu seke nga pe bofu wana. Ye mo ayebi nyonso. Makemba e nzumba kimbikila. Oyo nga na viva no nazwaka olokwa mwana na omemelo ba biscuit ekenda wapi? Nalia yango me ngai ayebi oyo ngai naye tosalaka. Bosala nini alandi nini na comprendre te. Alandi biloko. Olambaka? Ye mo ayebi biloko oyo azwaka. Mwana oyo balesi ye kindoki alinga se eloko mo boye po abebisela nga na bia nini? Kende yo moko tikelanga mailo. Mwana wana aza ya ngai. Bazoloba awa te. Mwana manke biso respect. Okosimba ye na bongo te. Ala zemi fo. Yo keba. Keba. Yo nde keba. Abotaka papa moi tosola papa moi. Franchement mambo ezolekelanga. Non, bon. Tika te tosola papa moi bana na obota to bana okinga bo filo bana. Ndeko makambo se komo ozongelanga na motu. Nini? Oyebi oyebi à chaque façon na yo okuta ye kaka o aolala te naobondela ye tozalaka na ye topasaka na biso banui donki yo oyebaka odamaka ye oh deko ana odama mailo oh nzele na ngai nzemi wana eza ya ngai nakoya na ndako nauti mosala oya boye nakuti ye o aolala te mailo pope alala atieka libele na atiki libele na monoko amio nango nomwa ndeti naolota naokokosilika te omona yo okuta ye na nzoto ya mailo aomela libele oyo mpo azwa pongi nakobenda ye boye makolo mpo na nga mutu etikaka na libela mailo nakoforce boye ya gagnotika wi ngani mbanda na yo donc nga abokoli mwana te me nabokoli mbanda nanga auti okomission na classe nga nasisa kala baninga na nga baza badepute baministre banini nayo obotama yo ya kala wi naza deya ya kala mokwa de kema na ndenge moko ya mailo aloba verité yo nde oza wana s'il vous plaît monsieur obotaka no te tikela ngai mailor natuna bamikolo na ngai baza so ya yo te papa so natuna ngai mikolo nyonso oyo nayaka mwana na bokoli olongwela nge elamba nalongoli obokolaki obokolaki mbanda rival oka mwana mbanda na yo decor mwasi na ngai tika mwasi ya ba azemi ya mobali na bokoli lion bof o lion te bowa malembi babofo na ngai nasola nga aza bof na te opesa moko bana bof bo oh papa na se nini ala na se ase mosala malamu olobi pardon mailo nini olandaki awa nini olandaki awa nini papa elekelo te bongo na ngai telema kende babofoyebi yo mpe kebana yo ti tovanda na yobima ya mailo ngai nakosala yo te beau frère ngai nakosala ngai na mbanda na ngai ata bolamu nalakisa lokwa tata bolamu nini boba nombre de folie potopoto olela yango na ideni nalela yango na ide ke ngai aza na mwasi na ngai pour du bon oza mbanda na ngai abeti na lipeka courage courage aluka mwa mosusu aluka mosusu oyo mwasi na ngai zemi wana kuna eza na ekende ya bademo kala te ngai nazala live kotala ye bongo te kotala ye bongo te. Nayebi intention no ezozipula mbata.